Basoto koleka kasi omoko yawe oyebaka evalere ya bato na yokela ekumani shungu papa wembaleku likabo ya fika ekonantie Bana ya Dallas, bana ya États-Unis mobimba. DHL et na système ya Buka lelo, Lamba lelo. Bokota, l'air est grave. DHL, garantie assurée. Naba primoko, nanu ezalate. Tinda kolina yo na Kinshasa, tona Afrique mobimba. Livraison à domicile dans 3 jours. Samba Senga, bongo ya livraison. Bapos kutu ekosa, ekoma kimpiato. DHL, omeki okangami. DHL sala mumbongo na yo à 200%. DHL otindi mardi, otindi mercredi, otindi jeudi, otindi lisusu mokolo ekoya. DHL turoyo enyati bango nyonso tu. Pour tout contact, benga mwana mboka Yale Financial Service, situé sur l'adresse 2821 Brown Trail, Bedford, Texas. Pour tout contact, appelez au numéro 972 890 87 81. Service d'accueil assuré. Solution et mon ami, toujours travailler sur qu'on a DHL. Donc, les alliés garantis, tous à lundi jusqu'à vendredi, vous avez votre colis, vous passez ici, tous en a carton, juste l'idée sur les cartons que nous avons. 3 jours, 4 jours, et comme à Kinshasa. Et qu'on compte jusqu'à 10 pounds. Autant d'ici en haut, prix assez garanti 3 à 5 jours, et comme en haut sans problème. We're super excited to bring it to the Congolese community. We have 4 different sizes of boxes. It's reliable, fast service there within 3 days, and we have a really good competitive price. Chez Yale Financial Services, solution et mon année. Igela coiffe ikote Papa na Kerouan, éternel Kenaya Kanda, taba, ikote Sensi Nganda taba Fenenene Nganda taba Chez Hugues la coiffe ikote Papa na Kerouan, éternel Kenaya Au 174 avenue Aristide Briand, 93 320, les pavillons sous bois. À la petite porte à gauche, association Hugues Ikoté. 01 41 55 0000. Ntaba Ikoté. Descartes Construction et yeah! Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiments, immeubles, vente de terrains, travaux publics avec les ingénieurs architectes qualifiés au prix incroyable. L'Escarte Construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public. Installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tout d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche.
au prix incroyable. Pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous serez jamais déçus. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction@gmail.com. Notre numéro de contact, plus 447 93 92 82 813 et appelez-nous pour Kinshasa, plus 243 89 91 56 86 2. Descartes Construction, Atozana Mbongo Moké, Opération Tongana RDC. L'agence d'export et d'import, Michel Atlantic Shipping. Et bana ya Canada, bana ya USA, Bomitungisa Lissousouté. Pour tous vos achats et ventes voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles. Na koti na ba koli na bino na Kinshasa, Bomitungisa Penzate. Please, bakoya koza koli tinandako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi. Plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Pour la Kinshasa, benga na plus 243 89 551 30 38. Michelo Atlantic Shipping. Yaboye, Bazuapi. Moyebiko kabola moto na bitumba ya bomoi soki pema ezongi moto atikile kovivre wana expérience kwa emengami oseku l'ancien procès ya bomengo tilelo ezali se kosambama likambo ya monama ekatama te mpona masekongo na ngai obange ata bakoko yao ata abungi na maloba kasi ya kozongata wana te na bongo na ye Ibakabi ayebisaka boye mokili ezali na bilei koya baso kasi bizali mingi te koya kokokisa lokoso ya baso mama yeyeye Eric Lokasi Bibasa miso na banaka yawe koma moselu j'ai appris à faire la souffrance pour la bateau yasi Ouabi libongo ejuma komisa ya pai susizo lele Oto soki yawe makokanga se biloko ya tika na sima Bomaka moringo boneko na enyoso ekeise pamba Soki mani ya bosate nani ya koyeba na sima Nalingaka bana na ngai Nalingaka viva na ngai Surtout nalingaka bandeko bangai Ainako bato ya se ndenge bazelaki botama bakomi kozela kufa na yo etana bata batongi pena ndako nzambe bazali mosika na nzambe bakumisi biloko ya mokili kasi mozalisi yango te omaenoni nasamabele suka ekabota lota ndoto ya liwa oyeba paleme ya bomoi na yo biso bana mawa totikala sekolela moto kutwa nuna kaka sipase zonuna te moya kobongisa ekomani bokulaka nyonso yo mawa mabe kobungisa moto tokotika kokanisa ye te
bakokunda moto kasi sango na ye te kombo na ye te sito mapamboli ya nzambe basoto koleka kasi yo moko yawe oyebaka evalere ya bato na yokela ekumani shungu papa wemba lekuru likambo ya afrika ya korantie basoto koleka kasi yo moko yawe oyebaka evalere ya bato na yokela ekumani shungu papa wemba lekuru likambo ya afrika ya korantie biso banana watotikala sekolela motokutwa nuna kaka simba sezonuna te toyaka bungisa ekomani bokulaka nyonso yo mawa mabe kobungisa moto tokatika kokanisa ye te. Toujours la confiance bande retour à monde entier donc ne beau monde na bilili tout ça et pas monstre d'amour Félix Wasegwa bobi qui va préparer album na boza mabe a participer chance dans ma musicien na tout ça na King Pader au baza parmi ba figure emblématique de culture pays King Pader bonsoir. Bonsoir la noblesse Kimia vraiment par la grâce de Dieu. D'abord you sais combien de temps et pas monstre d'amour. Ouais ça 14e année nanga. Depuis Nakota mouvement, c'est la 14e année. Vous êtes fidèle, hein? Ah, le danger perd. Babi, la fidélité paye. La fidélité paye. Alors, album Masika Bosa là déjà, comment vous avez Boza Mabe, album au président Nabiso, Félix Oazé, quoi monstre. Après, si Biso ba petit n'a pas chance. Vraiment, on a signé titre, on a 4 albums, on a Foudre d'amour. On a dédié grand frère propre Gérard Bassilo en Paris. Vous savez le son extrait? Kakebeti na motema nanga ebimisi bolingo nanga ti libanda nazobanga otikanga isolé Gérard Bassilo wamba papa na JRP Gina Terrence ndekwasi tata. Alors King Pader, yo Hermo la ténor, Hermo en animation, et ça facile, ça va blog on a tout en même temps.
Bon, eza facilité mais ko umela na musala la noblesse. Taka 14 ans pembeni ya Moutamaele le roi monstre d'amour. Nazui pena donc notion nazui ba cours accéléré donc yango zo mona ke naza en forme ndé nazalelo. Oyembio ya nzembo moko kitoko soki da message nango monstre mutapesi yo to yo moko composer puis olakisi a validango. Ouais, nzembo ezali validé par monstre d'amour mon président. Nga moko na komi écriture nanga. Na ke nango papa corriger ba faute a valider yango siko bientôt foudre d'amour. Message clé na kati ezani c'est vrai toki déjà message mais na kati nzembo wana bato ba retrouver nini. Bon na kati nzembo wana bato ba retrouver bolingo moko boye e batamaki ebimi nde to monaka garçon mona fille moko ba vivre mais bazo batama mukolo kake betaki na mitema na bango donc bazo koka suko batama te donc bolingo ngo siko ekomi pena donc o wana ndeko na biso esali toleka donc ba moleka na ba grand frère na bango donc foudre d'amour donc bolingo epanzani na motema ya mwasi to ya mobali. Album en bas quand et makala mingi était à tout ezati na fin de l'année. Avant fin de l'année déjà si tout va bien clip moko promotionnel ya générique ezobima déjà wa bomba mwasi na yo. Bomba nini? Bomba mwasi na yo. Pourquoi bomba mwasi na yo na cri wana to ki de Jésus ningi? Bomba mwasi na yo. Bon mingi wana eza bilo mokonzi. Mokonzi emo fois décortiquango. Bomba mwasi na yo yango ezoya eza clip moko ya générique eza promotionnel yango ezo préparer terrain pour na ba foudre d'amour ezoya le clip solaire chef nanga tse deux titres BX na Chico Lubanda ngamo Kid Pader na signé foudre d'amour Gérard Basilwa Fleury Azan Allemagne et pas signé titre donc voilà quoi sous ave l'autre tout le monde ba Michel sous bazar para na orchestre te bazara suna bisote oh moni te seke azana bisote donc pour te clôturer King Pader ba blogo to sala pour ba zela foudre d'amour blogo to yo sala wana moi qui pour ba za dans image ya nzembo lo tie ya na album wa sika. Viens le bible oza mwana nchangu mwana njili oyebi yango bien que JB service eza agence ya mwana njili mwana nchangu mais ozo sazade otinaka ba koli na ba chance moko boye banoti na koli mona 2004 ti lelo na 2019 koli yango ya te oyebi ke ti lelo eza la même passe agence eza moko on a déjà mon njili na Saint-Thérèse JB service ngamo na confirmer ngo po tindi diko li 10 ans c'est commis et puis les gens li kokomate mbala moko papa ni za kulelise yo donc c'est moi c'est magasin JB service eza kaka on est ça oh mais ça ce soir uzanga kuibe jadi wewe mbimba JB service soko kena Brazzaville eza na kati ya Brazza bona batu bakamata biloko na bango na Brazzaville précisément eza à côté ya aéroport ya Maya derrière mon cousin wana ya football modité maman dit ayenzila moko na biloko maman dit oui na yenzila mona biloko to koma ilobi toza a pona vino to sa musala pona vino anja mundelité mutu mwindo azali congolais lokula yo na ngai azali mutu mwindu me makila mundele José Bayila yango moni JB service mikolo ibatu bazoluba keleka papa foizeleo umida Hugues la coiffe Ikoté. Et enfin je suis arrivé salon Hugues la coiffe Ikoté. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogart. Vous allez voir. Hugues la coiffe Ikoté. Votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00
ou encore sur notre site huguelacoiffeicoté.com. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Icoté, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Icoté, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois sur la Nationale 3. Un seul numéro, 01 41 55 0000. La beauté de votre chevelure chez votre frère. Hugues la coiffe Icoté, même père, même mère. Chikicha, chikicha, cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la coiffe Icoté. Quelle beauté! Sexy pour les femmes, ndindindi pour les hommes. Yo silika katenga na yebile teta. Yo zalaka boye tenga na yebi. Platon akopia Socrate, avion ekopia ndeke. Yo lingi okopia nanye. Posa ya mwana machombe zalaka sekuvese. Yahweh nalelie. Donc on a biloko boto on a les têtes nande bozwa ki fit yanga na monstre d'amour na hommage à papa Wemba moto soki Yahweh bakatanga se biloko ya tika na sima bomata balingo bandeko na nyonso ekei se mpamba soki Maria Rosa tena ni akoyeba na sima nalingaka bana na ngai. Donc on a fit so to betani na monstre mais bozela mingi foudre d'amour place boyo kapena ngambona mema na mokili pona linga yo Gérard ngambona mema na mokili yo pona linga yo Basilwa bakochela nga banzube nzela nyonso na koleka na monoko na yo lobaka. Donc la noblesse boa mabe ezoya vraiment. Donc mingi ba o nyonso balingo benga nga ko contacter nga ba benga nga na plus 243 89 77 011 99 plus 243 89 77 011 99 wana bozui mwana musala leki na bino ndeko na bino Kid Pader Mapata. Merci beaucoup Kid Pader. Ouais, merci à toi. Alors, merci beaucoup. Toujours continuer toujours à cause de Michel à Cultura Pays Vie Eclipse Mososo chef d'orchestre. Toujours c'est mon bébé ya bolingo winda ya bolingo ekamaki kokufai ebeli lisusu lokola minzoto ngai nawa te na vivre na loleteta olingo nango ya siko naina te bolingo mpona mabe ya moto moko. Avec le cassé, la taille olympique. Dernière volonté, un jour sans qui m'embamba et qui m'éveille. Zoto nanga, naboye koma bongo ya moto. Nono nanga imaka, nabonela kama yozo. Sosego makae, sosego makae, sosego makae, sosego makae, sosego makae, sosego makae. Yo silikoko
bateau akopia Socrate, avion ekopia ndege, yelingi okopie nani. Vamos, osole. Kosa ya mwana macho beza la kase kuveza, Yahweh. Java silwa, Nicola Mumba, Siludia Mumba, Naleni, Sande Seumba, Sola Seboa, Nicola Mumba. Aujourd'hui nous serons avec toi au paradis. Fanta balukanga te kune pabanza naboyi susi elianga nzoto tuba kote kuna naza te kuna naza te mbele omarikodilu yeye mbelezekasopelele okutaka dondede Bibilias, Novelias, Notabalumas, Jefenjadileteta, Estoa, Disesa, Naumimata, Biscopa. Ma position est pas une aïe, mais t'es là, on a voulu dans tout ma maille, on est dans sa main, on est beau, Susi ezwa esikate na balingo na biso, mondela sala misasi asala nsima, Nzambe akela balingo biso kokela susi. Atumatu wana kunya kote Bega, papa banana Nale ayo, osawe ponte malaka elikaka Osawe diameka cooperative naka Osawe diameka cooperative naka Leketa, nale ayo
merci. Maboko comment mon pour la fille. Éclipse Mososo, bonsoir. Ouais, bonsoir, y'a Nangaï. Imiali. Ouais, tranquille, y'a Pépele. Moi, on a soutien. Nous, comme chef. T'es dans ça, mais tellement tout ça à boulot, monitor pour un album. Y'a ma musique sérieux, parce que finalement, on a vu, on a musique. Tant que ça, comme sérieux, il faut qu'on m'appelle sérieux, aussi comme moi, je suis vous a concentré. Tant aussi, ça se retrouve dans les médias pour moi, oui. Silence, Nangaï, tant que on a célébré yango. On a des chansons d'album, ça charge. Des chansons. Yemo yembi to ba Michel Bayembi. Ouais, naïm pe na kati. Donc bon découvrir facette na musique chanteur. Nous moment rozana deux fois maître. Ça les featuring des plics pomba. Na saluer puis nous remercier na bon cœur né puis na bonne volonté na puis na on sentit mutaimi na âme mobimba. Tchema donc volonté donc merci mon frère encore une fois parce que vous allez. Titre comme ça deux fois maître ça les featuring na emi pe na kati. Nous monsieur un notaire de BX. Qui parle de ma pata, tout ça dit on a un notaire de BX. Donc boimbi pena king pas de. Tout ça il y a un avocat, ça sali on a un pour tous les matchs voix. Il en a bon. Alaki na facilité amour sa minerval. Bonga amoureuse boblijanga sepene na yo. Lobi nazala kiomela miliki nazala ki nourrissant. Yango zala kiopesanga bolingo mama pena bébé Umberto. Paul Eluemba, Fifi Masudi Skem Mike Panya. Au titre année. Moi, je suis notaire de BX. Mais vous avez la complicité, ma casse, il y a qui ne pas d'air. C'est un mouvement marotte. Tout le monde a pas animateur, on a comme chanteur. Et là, maman qui n'est bien, il pas changé mon aïe. Mon amanzé, mon abamba, il va intervenir. Et quoi, les gens, ma CBNT. Il y a un Google, monstre d'amour, montrer ça la montée de recherche. Des petits faut chavoir, il faut yemba. Et on a essayé de yonaï et puis on a essayé de faire des plics na deuxième zone on a eu deux fois maître. Chef d'orchestre, qu'est-ce qui fait que les lobes Michel Moussouba comme Olonga to moni wendo Longwe Suzuki Longwe des services motif en années. Karsine Zubu. Bon, eza chanson quotidienne la musique à Congo, la première fois que Michel Malonga na mouvement, tu vois. Et ben a des écoute ma série non to bota mité to ka deba masoro batoué. Oh, ce badni yango les kabwana qui papa mbaka sali boy. Ce sont des choses qui arrivent parce que nous sommes des humains. Entre les humains, il y a aussi des malentendus et tout, tu vois. Bah oh, maman ça va le qui n'a pas attendre le baba cause na bango té ce bandé mais ça qu'ils font plus partie du groupe. Bah ça va chemin na bango parce que de ticket au continent mais nous sommes des frères. Oui, nous ça singen naé liboké déjà tokuso na biso. Jaza Kina a présenté pour CD naé, il fait son chemin. Car si une personne est là, naé na orchestre naé Lose Love. Et puis voilà, la vie continue, tu vois. Est-ce que ça va créer belé à succès, mais il y en a qui ne pas d'air, faut qu'on se le dise, au ça va bêtise. Et là on est assis quand l'album on a côté va créer ou va retrouver. Trop. Bon, Bablo c'est belé mais malheureusement parce qu'ils sont là moi na boire quand on veut parce que ça Bablo moi-même n'arrête pas tant de béton doit filmer. Donc ils allaient surprise auto la les bateaux. Par exemple oh yes à mutabinta bango mutasale cri international fimbu si le lot inégalé donc yebi. Jamais égalé fimbu na top et binti bamde binti mokile belé. Donc bozela na toi on a trois jeunes toi on a épaisseur mon lili boké puis na bon moment sinon. Donc tout l'ancien nous bon moment sinon pour na ba jeune ta ba animateur sont toujours à pour découvrir bango nga bozela nga boko on a épaisseur mon lili et puis na boké wapi. Bo rabni na boaki once en tant qu'animateur. Mais bo rappeler ma chanson nga donc des fois la nostalgie pour Wandeko, Evaristo ben à Londres, Hollande Bisso, et puis Ange Moir en Suisse, et puis ma soeur propre Patricia Atati Osaka, nous parlons d'Abisso à Londres, tout ce qui a bien au micro, n'a qu'une pas d'air. Nostalgie, on a bloqué bossa la film, ba kriwana o et bersa bateau, et puis après deux ans. On est ensemble, oh Yesu Nabino, Yesu animateur, moi la Moussa Nabino, donc nous avons bananet na nini. Tena beta na to bana na bilo akala ba neti ba makoke ba ko banga monganga iyo eclipse le rasima ba kuchika ye nzotama nzotui comprends yendo na tata vota kamvota gerika ya ni tata kazibi kamvota anko kuna mahalo savage muluke tu 5
Ayaya Soweto Tata Kazembe Kamfuatako. Comprends? C'est toi Jesus na Babylone ba Yibila Dani Kamaya Yibila encore toi Yibila encore toi. Je vous dis sincèrement, Bako vraiment, c'est vite non, on pense que c'est donc tu es là-bas. Akuna saison les tatous yaya. La montagne malia kana funwe. Banga on attend na bango ba pakati bangwe. Kota, signege makadi wanzambe. Ale Moussalibo, yes. Moi mille, non, qui nous s'y abramande. Moi mille, qui nous s'y abramande. Moi la foutre qui dit Zanda Bruka Boufenza, mon weni, Natakune, Hoa. Yonge, Tefele, Mosa, Zima, Ale brrr, Tokenango, Tuta, Luma Tokoti Sai, Mwana tutu, Koti. Yain Tobina Sekine, Mare Sekine Yayo. Dimona se Antolembe Moyo, Sekine Yayo. Alors, mot de la fin, pour nous clôturer, parce que ça va premier épisode, Boroyan a plateau prochainement, tu reçois ton, il y a décortiqué l'album, Bafan a de partout, dans 4 coins du monde, nous nous rassuré, et puis date, il y a sorti l'album, parce que vous êtes chef d'orchestre. Bon, je promets à nos fans de bonnes choses, de très belles mélodies et tout. Vous avez l'album Boama Bezoya. Toi, sérieux, vraiment, tout le bas. Tu sais, tant pour toi annoncer, depuis ton annoncer, nous Boama B. Mais ce Google, moi, c'est le featuring héritier Watanabe. Nous avons un titre, nous allons Monsieur Formidable. Vous connaissez Wata Paloli. Nous avons Monsieur Formidable. Donc, des gars. Et puis on a 5 milliabelles dans 5 milliabelles. Il y a Bassi au Bozui. 5 milliabelles. Pas l'ol, petit sur divine, grâce, ange, bani. Animateur monsieur banque ça roté hein. Tu nga banque courant en Zambie. Blurami baléona donc oza usine il y a dans usine il y a danse, usine il y a ambiance. Et puis nga mona za yeso animateur na ça no banga mututé. Mais après ça baninga nga basala boulot bien, tu vois. J'apprécie mes collègues et puis na ba jeune frère na so mais ko banga mututé trop passe parce que nga mona yeso na bango nyonso. Dans bo c'est banze mon ami balé notaire de BX. Broyo Kango et puis bo c'est la sous featuring na depuis quand album wana titre nga 2 fois maître bo CP là. Ceux qui veulent me contacter, vous pouvez me joindre sur WhatsApp et tout, plus 243 81 91 89 741, plus 243 81 91 89 741. Bozungai, ne ba débat ma gauche tout soit na ba débat ne ba bengara ba chinois chikito batunio so. Non, Dani Bokombe. Dani Bokombe tsunami wa na kati palin Bokombe. Journaliste sans ici. Puis il y a mon sous Pascaline a eu maman Jennifer battu. Et puis il y a pas ce mot pas Simeon Moussounou archi intelligent. Vous avez belé bien sur Junior Mukasoba Chikolubanda donc on est ensemble boss la bois ma bébé ça décidé. Pas dernièrement salutation pe na ba oya yo. Ouais, na sanité Sandra Nsimba na Paris wana nazomona yo. Serge Makindu Max Service, merci na soutien. Gérard Bassil à mon vieux. Donc rendez-vous quand on a baflé. Rendez-vous ming na baflé. Bon contacter la noblesse. Rendez-vous na baflé. Bon contact. Toujours tokanisa la vieille. Zara mikolo mosusu na muki na zone dimate ki azana biso suscité. Elle sera bien mingi. Pour mosala na zo sala lelo yende alakisa kinga yango. Yende amemanga na studio moto ya liboso azo sala disque toujours Félix tokutana na studio zokande azo lakisa mosala nazomona ndenge mai kamunana azo ko diriger bato
ndenge basele le roi azolakisa mpe papa wemba koguide na champ image natikala nango ya sele le roi yango wana marge natika biso ye nde aza kotelema mingi liboso ya papa mpona kopesa ye bambiance te eza boye te eza boye na ndenge mabe te bamisie mosusu ya viva baalbum ya liboso wana basepelaki na bango te ke papa wemba azwa banzembo ya kitoko azonga lisusu na scène po kaka batelema wana balakisaka ye bakimi naomona kaka sele le roi sele le roi aboyi nanga kotanga bakomi mosusu bakimaki moto akopesa papa ma nuance aza te omokaka ndenge ezalaka botelemi bosiveyaka vie nde mosu abebisi pas question kutu moko mosunu kaka na libanda yango nani yango abebisi apesi banzembo yango nani yango apesi banzembo nani yango apesi banzembo wana koyinanga nde banda wana ndenge boyokaka mpe bato ya quartier na te bayina ngai na bamisie mosusu kaka mpo napesaki papa wemba banzembo mais vie nanga mpe alakisa yanga mosala donc yango wana toujours hommage wana kobeta ti ngai mpe na kotika mokili oyo to ti mpe na kotika miziki moyen mpe natika miziki eza te mwa kokoma mwa koyemba mwa kokoma mwa koyemba mokolo mpe nakomi koyokola kosokola basali soki mpe nakomi domestique kaka mwa domestique mwa koyemba mwa kokoma eza boye te tolingi bato oyo baza su na problème ya veste te bakoma nde bakonzi tolingi bato baza su na problème ya cravate te na déodorant bango nde bakoma bakonzi mpo direct tolekani baplaisir d'abord ya bacongolais nyonso tu ya bakinois ya bato baza de passage et puis mpona bino bana ya Gombe message yango wana toza na posa tomonaka bino mingi po bino bozalaka pembeni na ndako neti Cédric Abazi so tosilisi awa ya kobeta kaka 4 pas akomi me banene mingeni kosenga mpenaki ti njili bakoma nsima yo mosindondo ifo ti limete ndenge nazolobela ngo ndire limete ezaka mosika nakomi mutu alukuta kaka awa kaka na limete kaka wawa donc tozozela mingi bana ya Gombe bakosoutenir biso toyebi ke bino bozali mingi bana papa nde mosusu 19h fo bokota deja na ndako fo oyebisaka toke répétition ya cultura pays vie wana mpe nalobi me kala wana fana oyebisanga komba orchestre yango po baparent mingi bazobanga bazokaza neti orchestre moko boye te cultura pays vie talaka Charlie Kandolo aye na mwasi na ye donc c'est que orchestre ya série mais na baorchestre mosusu bomba mwasi na yo okenda mwasi na yo ete Eric Lucas boye na mare boye omonaka moto bongo atindeli mare $2000 ya baunité omona wapi onini taneti couple oyo bato balati jaune mwasi na mobali basimbani osomoni moto aderange mare aza te mais na baorchestre mosusu basi batindaki moto déjà na $200 baunité na carte po nini mare atya baunité bongo abenga bango bien yango wana tolobaki bomba mwasi na yo baisika mosusu ozokende bomba mare epuis pare bakoma na bapoudre mboko soki apakoli poudre wana na elongi bamomi tu fo balingani poudre biso toyebi ke poudre ezala mpona bongo te alors générique wana bomba mwasi na yo soki ozala mpe volonté ya nzambe d'ici fin du mois générique wana ezobima bomba mwasi na yo wawa bato mabe bakoti awa bomba mwasi na yo soko tikaka dinzembo atali kaka otayoki kaka dinzembo wana okoti kokona $5 ye mosusu $4 mais soko metiki 20 nzembo to 30 leta moto afutaka mpona nzembo moko wana ezosala ke okoki quand même koseretrouve mwa moke donc tokamba te kwani tokosala nzembo ebele mosusu tolobeli tosiliki te ezali parce que tozala na chance akokotisa mbongo na poto po awa nazomaka bino te awa ezalaka bato ya charge bengai piraterie banini tosala nini oyo bamusicien bazala na kisi so tozali na kisa solo fo toliaka bato oyo bazopirate biso
Et tu m'as dit aujourd'hui, si vous ne parlez pas, petit on a tout texte en victoire, je les mange. Et ça va lier par mon surtout. Moi, on a commis ma pirate. Au pirate, non, on texte en sous. Alors, c'est que tu as engagé le système. Pour nous, nous avons fait que c'est un moussala naïo, aux oliérités. Mais on a eu souvent la famille, on a servi de l'autre côté, à la maille. Et pas si mieux, on a mis dans la petite photo, et on a mis à 5 petits. On a mis dans 2 mois, on va mettre aussi dans la main. On a pas mis les décollés. Mais toujours bien par contre, c'est que ma musicien, on a qui cité. Alors, Mikolo, on a continué Internet, on a mis petit mogo fanatique, mogo, on a un projet chimique, on a un besoin de mater. Botaliamo. Botaliamo. Boyoka kibi botaliamo. Ah, boyoka kia moi. Ok. La seveli mini na kama ya jibe, la seveli na. Yo sosali nini pona nome mima. Wotu na susu woza manini. Pensa oyo yoza na moto zitu balona bima. Donc la seveli mini na kama ya jibe. Alors, nous sommes alimentés, il faut que nous ayons un producteur qui soit un soutien qui soit alors, on te soupe, on a formé ma famille, on te a formé ma santé, et on a besoin de ma quitté. C'est quoi aujourd'hui, on a besoin de ma vie. Vraiment, quand on a géré déjà beaucoup de gens, on a accès aux autres. On a apporté des musiciens. Oui, oui, c'est normal. Parce que, d'abord, quand on a ça, aujourd'hui, un message, on a reçu comme un musicien. Beaucoup tout à l'heure, il fallait, il y a des albums. Déjà, quand on se compare, déjà, on ça la vérité. Mais sur le bagage, on a ça, on a fallu. Nous avons un problème. Il y a un jiba, il y a un album, mais on a sous-souté. D'ailleurs, j'étais bloqué. C'est vrai qu'il y a un CV dans mon moyen. Par le bagage, on a eu un foufou. Je vous ai eu un foufou. C'est bien les non, il faut comprendre. Par contre, les hommes du matin, on a la raison est belle. On a la raison est belle. Et là, nous avons des séminaires. On a tout beau, on a approché pour soutenir qui tira payer, puis nous allons bon, excusez-moi, nous sommes attendus comment on a côté. Si on attend comment on a bon, au lieu de dire qu'on va soutenir qui tira payer, puis on a dit qu'on se met le bal. Et puis, on a un musicien. Un musicien qui va s'arriver. Dans l'orchestre, on va mettre un bien batté, Maïmoga. L'orchestre, on dit pas. Nana les sous. Nana les sous. Milimo. Milimo. Donc, on dit Milinga. Je vous dis, on met la bien batté comme ça. Nana met la bien batté. Mais Ange, comment on s'appelle comme la radio, c'est pas vrai. Donc, on met la vie de Milo Soto. Bon, Guinée, ça va, Guinée. Allez, Guinée, tu vas. Allez, Guinée, ça va, les bons médicaux. Bon, qu'est-ce qu'on te dit? Bob Marley, ça va. Bob Marley. Bob Marley, ça va. Giba ya sawa. Nizala sabino bato so ni accompagner na jambo yake na kwa. Accompagner kino ya kwa sawa. Giba. Ouais, ça le président, so na milité na mona base comme kilo. So na milité base comme pepele. Comment na wapi? Bon, on va danser, non mais la bataille, on va danser. Merci, mais ça sonne notre milieu beaucoup de choses à reconnaître et au mot la fille par la main. On a les gens qui sont sincères. Moi, si un soldat m'a bien battu, on peut tailler ma confiance. Merci, on a ça. Bolingo ya Nzambe auti likolo akitia wana se. Bolingo ya Nzambe alati nzoto lokola se moto.
bolingo ya nzambe amatine kulusu afuti nyongo nanga yango dans ma vie je ne combats plus pour la victoire mais je suis victorieux. Il y a 2000 ans à la croix Christ s'écria tout est accompli. Lelo bokomona entre bomo ipeku fanani akoganye nazokunda te mpo nalonga kasi elonga eza kati nanga bolingo nzambe oyo alola yango nde makasi nanga nazokunda te mpo nalonga kasi elonga eza kati nanga bolingo nzambe oyo alola yango nde makasi nanga longola Yesu omonanga ndenge nakobeba longola Yesu isolo nanga na mokili eza pamba longola Yesu omonanga ndenge nakobeba longola Yesu isolo nanga na mokili eza pamba kaka na jepe ce pays ici c'est la Tatia ce pays c'est Dabaka Louis ils en ont eu, Mengaït. Ah, oh, ils ont eu GPS. 10 ans de service. 10 ans de service. Numéro 1, Namakamba Kotita Biloko, ou à Londres, Pekisas. Dans mon ayuka qui est sur le GPS, Malamako. Na Kisasa, adresse Nabiso Zali Moko, na Lopoli 73. Ah, pas du place Zali. Facile. Na Londres, Kuna. Ezali Kaka na Esika Stade ya Tottenham, Ezalaka Ndinga Ndinga. GPS, numéro 1, ya French Congolais, na Londres. Bongo te Willie, bongo te tokaye. Ma jolie na lelie, ah Willie etoka, nasengi pardon, kosala bongo te. Bana Congo, bandeko na ngai tout. Je vous demande de vous abonner, bosomba décoder wana, mbango pona kotala babiloko tout ya mboka, pour vous alla informer à l'heure. Sepela TV. Na bandeli Sepela TV, décodeur à Sepela TV, ma chaîne tout ya Kinshasa, ma chaîne tout ya Congo, ma chaîne belé bouquet na pour tout sur les nyonso, ba clip tant aux autres ma bonota. Donc ba information nyonso ya mboka, ya politique, ya culture, ya sport, ya santé, ya nyonso. Donc voilà, idéologie à Sepela TV.